chérie a racheté. Mabini Bebouya Moudia, Koufou Douga Passe Nabino, Jérémy Chabani, Machari, Sila Bissanou. Merci Yassila, bravo l'artiste, bravo Yassila, Alenda, Kulaba, Maman Zambena, Bango Yassila, Bissalou, Moutou Asana, Rafi, Massa, Defo, Ata et Betty, ma fille, Amouké, Bon et Côté, Ebele. Bissou Makam, Awa, Moukou Nekate. Vraiment. En tout cas, bon espace. Bat attention, on a mis attention déjà, Luka Moye, Osombaré et Verves. Et tamponisé yo. Vraiment. Pas de verves et tamponisé yo. Si on a dit ça, au sommet verves. Si on a verves et simba kayote, au sommet tonique. Tonique et ça, ma bilo koya kala. Tu m'as dit, mais le cas de verves, ma tonique. Ok. Ce qui fait tonique et boyan toto, auquel la formation tout dit socomol. Socomol. Soko yebi ko ponese ya ngote komela mwa na pa na papie koma mwa bien mwa na ke na fama soko somelo ko mususu baba o to te kaka ngote aba telem de dieu tata pa bo la bonne ni sa mote ma kwa wa yo sume za ntoto no beta biloko papa biloko za ya somo lelo na ko poma 67 personnes natation Mais la catonique TV, en fait, c'est un choc au monde. Bata poto, mais il y a un de l'époque, hein? Oh, bata, bata, na kamoususu. Mais il y a un de l'époque, na parti à poto pour yoka bien. Les abakouk bota, ils sont partout dans le monde. Somba kaka, au sombeling akata, ata bazoka. Ata chingombe. On y a coutana, on m'a lembe, ne loco moka pete pete mou pepe a pote zo beto, ota la bisouale, à l'aise. Awa kaneton à l'aise, ma. Eza vwe. Ok. Tonton Zouma. Oui, Michel. Eza vwe. O moni ba te belé ba comprendre plus fort ya silaté. Très bien. Ba te belé ba koko supporter chaleur ya silaté. Ok. Ba koti ba sali ba kabal. Ba sali ba réunion na bango okay. Pour que ya sila zara toujours kanasi. Très bien. Tellement baza ba to misapi. Ba ken na place ya oké. Okay. Ba ko ba commission na na sé. Po ba ngo misapi zara toujours na na sé. Donc ça clair pour toi. OK. Bilo monsieur to monde na ndonga. Nous les abakou, les ab bibliques. Les abakou ba na kati ya Bible. Ba yebi comment te fonctionne ka Bible yebi sibi soit ba kou moko zo ba jeter mon poste j'ai failli na zo ze la bénédiction na nanga ya si la boya nda ko bolili aboya bonganga and demand jambe kati na ye ne siko bango ba tomu na success ya si ko wute pa ba na boka banganga ok no ba sali ba kabal ba sali fo so ki to tie vidéo na mission na TV ok ba bengani na ba fon code Bengani ba osaba geno meme na butu meme na butu bazozo ataya ko fanda ba sala ba réunion ko ba kwese ya sila les abaku tango lala ko zo sambela tika ya sila maboko atambe ya sila za kombati makasi vraiment ya sila zo mi abazo bundise makasi meme esbi o tata nga to za na muti vraiment même sous bat ba éviter OK comment to tourner va filmer un peu les cas et na essayer na machine va filmer mon là vraiment les voit toi au qui na dit ma casse les abaku bazana ba iba kabalo ba osa la pona yasila ko vodora yebi olobi ko vodora yebi eh
na moi soit salabi no ni go tira vina ite. Afana na bino mabe. Te, yasi la fana na bino mabe. Ay babino mabe na. Ay babino mabe na groupe Simba. Ko ba fouté bo do fouté lelo. Matamu ba sa pona yasi la ba yeba ngobi. Ba kwe sa mlinga. A salabi no ni. Yasi la len nyonga nani. Attends, la canne à moutou, quoi, y'a nan, pour faire suffit moi à moi, souille. Vraiment. Quel genre à monter, maman? Est-ce que ma chaîne a bidouillé si la lande là? Vraiment. Est-ce qu'il n'y a pas un goût? A qui pas bien au coût? Bozana mouninga. Séparation mouninga boya raté. Mouninga bin a kei, mais yo paye à côté en appoi. Tu sais comment? Tonton oui, Zuma. Oui, bien sûr. N'a pas besoin de taille ou soigner si la terre. Y'a si la tang baké. Abanda moussane y'a chaîne. Abandi ba filmé. Tu sais comment? Ouais, Abenga la fille à Boya Koya. Oh. Oh, bien, mon amour, saute dans Israël. Soit la tête manette à vie, que mon amour, la dame. Vraiment. Abenga yé. Oh, on a peine à tourner, bien, on a. Et si, comme Abenga. Mais mon nigga ya tourné, l'eau, ma fille, le bando, banda, chentine à souka. Soko za voué nangate. Gapena, on a la vraie naïoté. C'est ça, biblique. Très bien. Merci maman, mais bloco botinde libiso. To sepel to moni pe bloco botinde libiso bena mbongo. Nzamba pambola bino, abaksa bino o ezangi. Figa yo pe mwana rubela pe abika pe na kombo ya Yesu. Lo pe to ndolo ba pe lo pe to zangi ila bakai. Le to foto bana class. Na to zana bakai te to zana babiki te to zana na ba kechi te, zana bloco ebele to zangi na mu. Foto bana class to zela ka bino ko soutenir libiso. Nzama pambola bino na lope ya mimi tena lope ya mukenda pambola bino ba kebino ya mimi we zangi merci na mbongo kuna kufutla mine ava mbongo ezati mtakufutla bise mine ava ezati soki bino bofungi biso wa kufutla bise mine ava tutande tibana bino ne batanga ka na lope merci papa mama to sengu na bino merci ndi kutinde biso nzama kolata o no ezangi na bino nzamba pesa bino ba kisabino ya mingi o wa zangi mabota abota o zangi mabala babala ndama ofambo ya bino bosunga biso pe na nako oba atongela biso bota bamoyo bosunga biso na babwiki na basima batongela biso ndako ntango ekoka omee ntolala biande banyima nyonso balala oko papa j'espère que oui boyoki nde bana balobi toyaki kotala bana omoni bakondition ya bana j'espère que oui tan peut-être ntango tolobaka bokanisa ndie toinvantaka donc Boyoki o bana balobi bana basengi lisungi bana ba remercier bino na obosala ko na bango en tout cas ngape na bakisusu nzambe pambola yo mama yo papa yo muto za na ba problème yo muto za malade yo muto za na koza na besoin likambo moko kana muke oyo osambo no te leta na kana kana na grâce ya oyo sali koza bola musa na pesa bana nzambe ona kanisa ka pesa o senti pe c'est que présent pe la c'est que venir en tout cas osa na te koza bomo ya siku tu vis quelque chose na yo petit capet tu peux se battre que la petite caca
Je suis un homme qui a été encadré par la famille. Fidèle ami internaute, bonjour, bonsoir. Comment papa Lopango? Comment vraiment papa Lopango? Comment maman Lopango? Onyo comme ipe na ki locataire, o rumeli ba boti ba kufi ba tiki okaka locataire. Ah, papa nanga maman nanga. Oko comment papa Lopango te? Toza na kati ya Mbanza Ngungu, précisément na Congo central. En tout cas, ba parcelle en vente. Ça dit ba parcelle à vendre ya solo ya kitoko, awa wali ya du sérieux. Papa, maman, aux en poto, aux en partout dans le monde de Zolanda Bisso, aux en Afrique, aux en a besoin au coma papa Lopango. En tout cas, Bisso tout ça en oncle. Moi, explication par rapport à ma parcelle, par rapport à Ekatelo. Ceux qui m'ont taillé au Somba, aillent au Somba parcelle Awawa. Et que c'est passé n'est rien. Bon, ceux qui m'ont taillé au Somba parcelle Awa, dans un premier temps, tu as dit Awa dans Banzamou, tu as dit non loin, il y a. Il y a savonnière. Savlon yango. Il y a savlon. Donc ici il y a savlon et zawana. Ouais. Là-bas la munene okiti na boela tito kendo continue ti ba goma tadi. OK. Alors, donc banda à partir ya prince. Ti place sur zawa. Combien de minutes? Moins de 5 minutes. Moins de 5 minutes. Donc 3 minutes bande. Donc ko banda na prince ti okoma place ma pango ezawa moins de 5 minutes. Donc 3 minutes. Nzela eza kitoko makasi. Barabara munene yango yo. Bozomona ba imagine nzela eza kitoko makasi donc. Oyo temisi meza mutuka oyo okoti mbala moko. Explication oncle. Bon, neti to pese exemple neti na partout. OK. Ezali déjà o ezali sur 30 sur 20. 30 sur 20. Ezali parcelle moko na ndamu. OK. Ezali déjà na fondation ya mabanga. OK. Oboni fondation mabanga yango, fondation mabanga document nango une parcelle ça déjà cadastré. OK. Donc moto ça déjà oyo. À coûte une tombe ça déjà cadastré. OK. À part oyo ndé ya ba terrain vide pé. Ezali. Donc oyo ça déjà cadastré. Déjà dans ba tongi déjà dosé dans la fondation déjà. Donc yo yeka ou continuer. En tout cas bande ko topé ça va prix de poste to topé ça va prix awa bande ko bolba. Oh. Mais au cabinet même non mapanguti. 30 sur 20. 30 sur 20. OK. Le reste est le terrain vide, 20 sur 20. 20 sur 20. Mais Oyo, c'est 30 sur 20. Donc Oyo, la fondation, il a 30 sur 20. Oyo, il y a 20 sur 20. Tu vois, il y a des terrains vides. En tout cas, comment papa Lopango, comment maman Lopango, na kati ya Congo central. Bandeko, ou meli pe na ki locataire, ou tonton Zuma, ou lebe la maka maman Pango, te pourquoi? Toye awawa. Comment papa Lopango, comment maman Lopango, to zaka la awawa te bandeko. Toko laksabino mapango ezali na ba commune ebele mama to suki wana kakate to zali lisusu na ba terrain ya solo ya kitoko 25 sur 20 na commune ya Maluku na kati ya Minkau soko komikaka na makadam tio koma wana ezana ngokaka 5 minutes ya pamba. Tozali lisusu na ba terrain na kati ya Mbanza Ngungu. Na Mbanza Ngungu toza na mapangu ya solo. Yaya, o umeli na kilokater, okasyon ya solo ya ngoyo, yaka oko sepela. Mwana mama, yoke langa likamboyo, awa tozali na kati ya Kingatoko. Kingatoko ezali carrière. Olingi otonga kompani na oya carrière. Yaka awa wana kati ya Kingatoko, toko solo la fama malamu, yoka ba precision awa wa. Donc Kingatoko, précisément na Mingadi.
Donc superficie aux alli dispo c'est 7 hectares. 7 hectares. Le reste c'est marsolo, sokoto kutani to monani, tous les documents ils alli en ordre. OK. Cadastre, nous sommes tout OK. OK. Donc soyez les bienvenus. Donc soyez les bienvenus car on est ici nous que oui comment papa Lopango, comment maman Lopango autonga compagnie nayo bandeko eza vraiment makambo radio te zandi makambo image. J'espère que oui ba image ezo la Kisabino le lenge nini to kutamba pona la Kisabino au meli na mboko zali oza na besoin osonga na kati ya mboko nayo otonga to bengi yo papa to bengi yo mama yaka babi awawa tuza na kati ya mingadi donc tuza na 7 états. C'est-à-dire, et taro mobimba bozo mona oyo ndeko. Donc nyoso na se libanga na libanga ningo tonga compagnie na yo. O bando sala pe carrière ou quoi bande ko kuna ba ko sala carrière ou to zone ba image o bomona ke bande ko ba ko sala carrière. Benga biso mikandeza en ordre. Ici il n'y a pas des aventures. Bande ko. Koma papa Lopango, koma mama Lopango sala compagnie na yo. Ba peso pe respect na mboka mopaya. Mwana mama tosuki wanati awa tuzali na kati ya Badiading. Badiading awa tozo loue sango sur contrat. Contrat ya 5 ans, 10 ans olingo tala supermarché na yo, olingo sala station na yo, olingo sala compagnie oyo lingi yaka awa wa obenga biso toko solola na yo malamu. Tuzali Badiading en face ya ka Badiading. Mwana mama ko bukana bukana te contrat ya malamu awa wa kozala vraiment na sécurité ya malamu. So ki olingi ozwa ba précision mususu na makambo oyo e compliqué yo benga biso kaka na ba numéro oyo eza affiché sur le banc de votre camp toko répondre yo koma papa Lopango koma mama Lopango mokolo compagnie et eza vision na biso nyoso. Bonjour, bonsoir, très chers abonnés. Bonjour, bonsoir, nos abonnés fidèles, nos bisounours, surtout c'est bien votre humble serviteur, autrement dit, Zoumantumba, le défendeur, y'a ma maman, aïe, Baxelanga Soso, foire des ceux de la presse, papa Zouma, aïe, Kapamba, t'es tant que vous êtes à Kaboué, c'est que Moussalande et Bingarabiso. En tout cas, Mboti na bande konyo, surtout Mboti na bande ko baba, Kouko Balingarabiso, Dio préféré, Dio Nabino, Yango vraiment yéyé, Ezoum présent moi Mikolo, Ezaki vraiment moi Mikolo, Oyo Bozomo na Soso bisoté, alors Tozali Bar. Artiste et comédien, tu es un peu comme ça, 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 Ye mutu toko sala na ye diyo ya mokolo na lelo. Na pe simboti na bandeko nyo sotu, je sali tout le monde. En tout cas, moi, basi jeza ebele bandeko. Basi jeza vraiment ebele o toko lobela. Awa wa, trop bien su. Basi jeza si tu oyo bandeko. Bazo sangana, bazo sala ka réunion pour babo ikote chen ya sila bisalo. Pourquoi bandeko bazo prepare réunion? En tout cas, toki souke oui, babengani papa lè, toko lobela. Mwano yo nani Sarah, mwano Sarah fingara ke oui azam monoro mulai lokwa elastique silini nyoyo alobi ke oui ya gabia za libumundunda mais pourquoi ben site mais ero yango yo mundi bakolo bake oui ben site ko zarate mais mwana wana zo finga est ce wana eza ko arrêter ben site ou ben za ko continuer ben site lokwa mwa basi jeze bele bandeko mwa makambo lokwa vraiment eza ebele en tout cas les abakuka partager les lives vous partagez vous commentez et ça la vraiment malamu mingi na pesi mbote na ngana ba partenaire fidèle ba to ba soutenir abi cela directement na moni mama zozo na kata un de mon sponsor partenaire fidèle na ngana pesi mbote pa zozali na pesi mbote na ngana mama Maria Fina Beton moi c'est mon cousin na makamwa milai mère to kolelo mabe mama Maria kana mingi tes anniversaire na yo to koyoka te en tout cas to komela jour ngo champagne nde champagne en tout cas na pesi mbote Soso na présent Yoshua présent tous les abakou de père et de mère na pêche mbot pa zali na pêche mbot na maman Marie Louise molonga ni abata papa Bernard plus de 45 abali akabilo komoko tikanza balola abate la bino bon séjour à Kinshasa na pêche mbot na maman Afi Maemba maman Elimbiz hymne national fantaisie lokopa na pêche mbot je sali tous les abakou ya fruits du sud
y a Lubumbashi, il y a partout dans le monde, il y a Bandekono, surtout il y a Babakou, qui n'a pas si nombreux, tu peux partager, tu peux partager. Bandekou, quand des Arabes ont mis ça, nous, bah, fait, c'est un peu Zoyat. Bah, fait, c'est un peu Zoyat, Fondation Lissungi, et tu es libre, c'est un peu que oui, bah, la bitique, on a, bah, mais la paix, moi, j'y, bah, il y a peut-être moi, Soso, nan, moi, l'eau, na foufou, na grâce, na yo, et ça, vraiment, malamou, mingi, tu sais, quand ça, apambola, papa, pe, maman, surtout, oh, ya, Sungaka, Fondation Lissungi. Notre numéro, c'est plus 243. 89 66 160 47 plus 243 89 66 160 47 c'est vraiment notre numéro hein. Vous avez besoin il y a batoté que là au terrain il y a quatre côtés que là terrain vous en avez besoin kosomba ba terrain il y a quatre vous avez vraiment ba terrain bisika ya malamu oyo au kosomba papa maman surtout vous en avez besoin tout ça la publicité à biloko na yo vous en avez ba boutique na yo vous en avez ba kabelo no tekaka vous en avez ba nzembo vous en avez besoin tout le tout bête sa musique na yo awa vous en avez besoin tout ça la promotion ya qu'on a honneur surtout nous sommes toujours là bobien à cabane numéro affiché sur le bas de votre camp tokosa il a eu promotion et aux ala vraiment malam mingi yom tous en apoto matin gaza na kishasa fêtez en la kishasa mais aux ala besoin d'image nous sommes là tous en la grande équipe mobima technique oyo tokosa il a eu moussala vraiment malam ou tika zambalo là à pambola yo mais à pambola yo papa maman peu oyo lingara nous les dio eli bandeko Oza mouta attention luka mai tia pembeni. Na pe si mbote na Natacha Boto, assistance na yo, na pe si mbote, merci beaucoup. Baba Kouk nyo sotou, joyeux anniversaire à Mama Thérésia, mon réalisateur Moïse Ntumba, si vous parlez même langage, nanga fungola, bon mona invité nga ma kolelo. Oye Zali, Bishop, Bishop mbote na oya ya. Mbote toto suma tumba, mbote na baiba soba zuli bako konanda biso mokula lelo, paske mokula lelo. Eza mukolo oyo en tout cas et sengo makasi to beta na yasila maboko makasi vraiment merci yasila bravo l'artiste bravo l'artiste bravo yasila bravo alenda kula ba maman nzambe na bango yasila bisalu muto asala ka film a sa défaut ata ebeti ba vie ya mukembo ekote be ebele biso makambu awa mukole kate vraiment. En tout cas, bon espace. Je n'ai pas ça dans le parce que je n'ai pas ça dans le soir. Bat attention. On a mis attention déjà, Lucas Moye. On a somba de verves et tampolisé. On a somba de verves et tampolisé. On a dit ça, on a somba de verves. Si on a verves et simba kayote, on a somba de tonique. Tonique et ça, ma bilo koya kala. Tu m'as dit, mais le cas de verves, ma tonique. Ok. Ce qui peut tonique et boyan toto. Ok, la formation, tout n'est socomol. Socomol. Soko yebi ko ponese yango te komela mwa na pa. Na papier. Ko mango bien. Mwa na ke na formation ko sombe loko mousousu baba. O to te kakango te. Kamada. Abadal l'homme de Dieu. Tata pambo la bonne lisa mote ma boa. Boa yo soumbe za anto tono. Beta biloko papa. Biloko za ya somo lelo na ko poma 67 personnes. Natation. Yo ko zanga te makam na oloba oza na kati. Oza na kati. Yo pe ko milongo le toza na kati. Est-ce que bishop akoyi ko mila pe top? So kameli top le kaka mune munene na tutite na tutite zumba. Zumba, zumba. Na tutite. Comme la top pour te faire mouné. Mounene. Et les carapés soukali maka. Makasi. Mais la catonique te verve, to socomol. Bata poto me ilanga doliprad, hein. Oh, bato ba na kamoususu. Me ilanga doliprad, na parti a poto po yo kabien. Les abakouk bota abito partout na monde. Somba kaka, o sombe linga kata ataba zoka. Ata chingombe. On y a koutana o malembe malembe. Ne loko moka pete pete mou pepe a pote zo beto. Ota la biso ale. A l'aise. Awa kaneton a l'aise ma. Merci beaucoup na papa William. Papa William Kalambay. Mote ma batou ya maman la biso Claudine. Ya Claudine na batizo deja. O komi maman présidente ya Baba Kouk. Nazoya ko tchao maboko kuna. Miko na baptisé bat. Nazoya ko tchao maboko kuna. O simbele nga Baba Kouk ya kotoa na nyoso. Na mboka bozali. Merci beaucoup. Ya Maria fina beto. Maman nzambe na bango. Maman social. Bientôt la anniversaire ya Maria fina beto. Mouta attention bengaka. O si pota makambote. Tio to mika makamba ya Maria. O mamoko benga. Bana la bagi basalani. Bengalo wani.
Ouais, ma frère, il a été. Et yé. Oko koufa ne pas. Pamba. Si porte nous. Ba fête yango yé. Bato ba linga kabi, sobo linga biste mote ya mala. Malamu. Soko pesi na gauche, il doit aller ba soko moke. Te. Biso na bino différence, c'est ça maka. Makasi. Ya on a ebisa rabino, bo supporte biso. Makambo na koloba wa numéro na ngeza affiché. Soko ko benga po na conseil au petit conseil. Soko benga ote bishampe makomba batwa, je dois citer tous les noms de personnes ici. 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 Tolingite. Komba mutunyo so tamba mabe na kotanga kombo nawo. Komba mutunyo so sa ki ndumba na teeta to kotanga. Mutunyo so sa le bibie me simbi ete to kotanga kombo nawo. Awa. Awa, l'émission. L'émission est à poulele poe. Poulele. Biso titre, émission à poulele poe. Poulele. O sali malam, to beti mabou. O sali mabé, to ko salo ko ma supporte à ma zembe. Ce qui m'a soube, eza to ba. To bambi. Ce qui chassa ma eza. To bambi. Tout na ibenge na stade, hein. Les ambakouk na biso, to le labino fort. Fort. Toto Zuma. Oui, Bishop. Tuka to yamba yasila, to yamba yana mutema mbimbe. Makasi ya ya. Yasila za mystique. Eh? Makasi. Moto nyo salye ki mbongo ya machi, po machi ye baluka, toko liya yu. O nyo salye mbongo ya machi. Po biso to polaka, antuka toko liya yu. Alibiti habi ya zade ya mutu na biso. Lesmeni pe mutu na biso. Bagardia ya biso, kune loko za soko moke. Te. Zuma na kututu babongi ya mabi. Ilo mozo mbatanga mabi na tanga kuma mutu mongo. Owa zoni ngali ya mbongo ya. Te, kutanga te. Osi se mboga. Ah, tata. Ya zozo nanga. Ya sila nanga swentaibo. Ya zozo swentaibo. Le zabakuku nyoso bo zaba swentaibo. I love you so much. Bata anglebo zwangu mikona wapandu wangu makazi. I love you so much. Masamba ya pamba te ya papa. Ya pamba te tonton Zuma. Masamba ya pamba masamba te. Masamba sali musala ya sila ibina nga. Nazolo mwasuko masamba. Alubazo tinda nga na sidite pa mama, pa mama na nyoyu. Mwanoke panda so ki kongwa leta. Gana ama be. Nama be. Ya humi koto wabarba. Tonton Zuma mato. Matondo. Ofingi biso mato matondo kuna matondo ma yango yo omakenga na te mato matondo kuna matondo ofingi biso to cheka matondo matondo kwanza kwanza mbi tokozuoka merci beaucoup bishop boni yasila yasila za bien yaya za kitoko très bien yasila do pe manena kimya pasa za likam na mutute ok yasila vraiment oh tension hypertension moyo hémorroïde. Oh, abel arabelo kwa late. Ok. Imoro di gout abel a gote. Ok. Po imori da tige na ba. Ba moro. Ba moro. Ah, ba moro yi. Imoro yi da tige na ba moro. Ba moro. So, monika ba ben a ka, mwa mwa si moro. Moro. Oh, papa Joe. Papa Joe. Makambwe baby. Makambwe baby. Oye ba rema, Bishop. Ba rema. Oye biloko a katsi ya. Nako bete biloko mwono. Oye za biloko a katsi ya mwono, Bishop. Nako bete biloko mwono emisyo, yon awo ebito Zuma. Na mwono deja pene pene buwangan deko buwayo. Ah, Zuma ba olukisanga. Oye pa kia gombe. Oye za biloko a gombe. Zuma nako beta pa kia gombe. Nako beta ngayema. Nako beta kalamu. Na obeta sou li mette 4. Awa. Quatre, quatre parquets. Quatre parquets li bosso bwa. Wana basa ga ba. Pe na amu na soupe li bosso la ngandolo. Eza wa pe ka bien a paye. Eza wa pe ka bien. Eza ka bien. Na amu na ke ta ka bien. Kwa paye. Na zomo li bosso la ngana amu na ndo. Ndolo. Na amu na pe prize maka. Ya makala. Na zomo na ngo li bosso. Na somo na pe papa muta mutamba iboso bwanga so papa mutamba bina nga bishop tama se na se so ki papa mutamba loba ki te suta na papa moko inge bima la tv walai bishop la boya bisa na boya ke mission yoka go kanga suta na tata moko ko bima la tv awa nzamba zo kanga la buto lelo o mati makas ki ta moke papa na doze ki ta moke na libu zoda kiti somo ya libulu pembeni na azaka likolozoma boni yasila yasila za bien azaki toko okay yasila a ebisinga a promete nga babiloko mo zuma na ebite na bututo laili na pona lala kilelo uto lala pasila na lala ikuna
na butu de l'amour qui t'a appuyé tonton tant toi ça appuyé n'est-ce là na butu vers désert to l'amouki abina bishop là l'amouka na ba ba na neto za ka na palais pour n'est-ce ici là quand des boule bété mona kenda kunanga exact abila la ka ah donc là là jour à poule ma ya ma bêta jour à puis ya prière tantôt désert to l'amouki Yassi la banda bouka y ma bolon la se lo sambo na lo sambo. Lo sambo na lo sambo. Nga pe eto koti pouyere matye mati. Na kati kata lo sambo. Nzamba zo la ksanga 3 personnes na lo sambo. Bishop. 3 personnes. Wana banane. Banane banane. A la kisinga mou a mwa si mwa kome zo bongo na mwa mwa Mobali. Nzambi visho zende gedi. Toma no cheba letre ya ba koma wa. E mou kabelo, e mou kwaf. Et mon cabello et mon coiffe. Oh, Nzambi. La kisanga tata ya mutoyo. Nzambi na mone malamu. Malamu. Nzambi abizie la wana za ndatie mupandi. Yami balé. Ayela sanga su papa moko. Azo bundisa muninga ne pa papa. So muninga ne papa za libu munene penda te mai ya za libu munene munene. Azo bundisa muninga na ye. Za shopi. O ba rema. On doit avoir rien. Il y a pas rien, mais dit Zambi. Si qu'on a pas ça, n'a comprendre. Libou mounene oyu. Pas ce bon dit Libou mouké. Et ça nani? Ba papa va zaindé Mikolo. Mikolo moka tia azale lo. Ba za moi ba ne pa pembe. Eh! On a su quoi? Pas ce papa théâtre. Ya théâtre. Ba on de loti. Na loti. O lota ba politique té ya théâtre. Théâtre pété. Politique ko na ngolo ta ba ngote poso loti muta politique tonto zuma. Ah, kamukanga. Oko pompe matame. Nabi ah to prier to prier to prier to silici na FCS la ta ma vision ah j'ai ma vision na zuma yango zuma na he ah nga nga le tano tanga ba komba ba dawa o bo tanga ba komba ba ke bisha ba ina ndoto silabi bo nga le tanga kombo kene luka ka dia ko dia ko na yo bo sala ba kamba onde bo sa bo sala ka nabi ah yasina vision nenge zo symboliser nga nabi yasina Nangina sala moi et tu d'abi awate awate ti dino awate. Si ko ngana kata vision e comprendre le romoko. Ta ona moni mutu moko zo koma moi si mobile. E mo kabelo e mo coiffe na so ki da ide wana. Ide zo ki. Ide wana. Na raisonné ki rango liboso bango nyoso bakatie bakovo. Ba koma le quoi ya sindi me rataki. OK, OK. E rataki bango na section. OK. Ta ona zo iko to libo moi munene na comprendre bi ah. Oh Xavier, na oh, oh tu sais qui na matanga, anga fanda boy pantone ngeta kia boy. Eh nani? Ah zuma, tika tika to tika. Yes ex. Na yenite. Azo bundi sa skonde kwa zali bumu plan. Mu plan. Siko na eko comprendre. Le bumu plan balaxi nga lettre bali na A. Ah papa le. Ah zuma. Ah bref, yesi la kitoko. Ah bien. Yassi la tunga. Ok. Tonton Zuma. Bah pour le même bah du matin. Vraiment. Est-ce Babakou bah hôtel la fumée la biso. Les Abakou. Les Abakou qu'au zoomo na oh Tonton Zuma. Bah les la film bah on m'accuse. Ok. Bah on nie ce que je béba. Mais Yassi la nda bébati. Bah zo akata yako ta la film. Les vrais toi oh. Film oh yo et na bah révélation. Très bien. Parce que dimanche l'église pasteur a te biso. Qui est derrière de toi? Qui dirige toi? Là, il faut comprendre. Mais là, quand il y a ces là-bas, on a pas filmé. Le vrai toi. C'est-à-dire vrai mutu na yo. Vrai mutu na yo. Ou alinga ko ya solo. C'est Jésus Christ. C'est Jésus Christ en Zambie. Soit au Kenya spirituel, c'est Jésus Christ. Ok. Vrai mutu na yo, c'est en Zambie alola. Ok. Toto zuma. Zambie na bolingo na ye. Tant abimi si mutu. Akolinga mutu avancé surtout ba oba simba ba kisité. OK. Ba to ba tourna vers l'autre item. Très bien. Parce que la Bible déclare ba to tout ba tourna vers l'autre. Ba komaka libanga ya mu ya mungwa. Ya ngoba interdit ya kibiso ko tala sima so comme que té. Ba to ba pesi déjà sima. Ah bishopi. Wana mutu. Oza ba rema papa. Rema mabe. Babaluka ki babtangu babaluki batali sima babaluki libanga ya mungwa bato ya sima bato ya mungwa merci ah bishop bi chatapetwa yo kota na bagema makasi
C'est-à-dire quoi? Quoi, Bishop? Batunion so batal batala sima bakoma libanga yamu yamungwa. Ba sape batu yamu yamungwa. Ba pe sape si sima. Ba fanda kamala musoko moke. Te. Ine nita na kite lako ba ojote na si na sima. Qui est le vrai toi? Nani penza za ya yo. C'est okay. Jésus Christ. Na film ya sila oyo. Mm. Na eko compagnie loko moko. Mm. Et na bato ba vrai na ya sila tête, je te dis. Très bien. Je te dis clair. Très bien. Très et na bato belé ba za vrai na ya sila tête. Bolanda ba français tête. Bolanda ba français tête. Bolanda français na été à Belaka. Très bien. Et na bato belé. A sola kana ya sila. A pesa ka pe ya sila mboti. Allo bela kape ya sila, me deyera ya sila za libanga ya mu, ya mungwa. Muta mungwa. Suko yo muta mungwa, kate so yako sadege na biso batu ya su, ya sukali. Tango natali ya piero, na moni ya piero juwe, na moni ya sila, na moni ndeko na biso o azo juwe. Natali filme, natali ya mimikabu, natali tumba. Natali Tumba aussi, hein. Natali couple va nous occuper. Je comprends le comoko. Na kata film, tu as découvert les vrais toi. Ok. Et l'homme sexy, on va battre une cible. Et là on y est, c'est pour ça qu'on met mon bal. Mi bal. Pourquoi? Aza moi si fa linga mi ba. Mi bal. Aza moi si t'es pas linga, muninga ne moi. Moi si. Aza moi si fa linga muninga na yemo ba, mo ba. Pour abo taba, ba. Comment plus fort tu raison yo moi na moi si linga muninga no moi. Moi si. Ya ba tu ba o souffrir na momo ba tu ba o souffrir ne kolote aketa ba ndundute hein. Mais tala ba tu o tindi. Bishop. Bande ono mata atal bumba chapa mo ti. Ba tangote. Bakete. Mais aussi tala ba bana ya. Bakeyi. Otindi ba. Mende kono moko zo lela. O vacances. Mende kono moko zo lela. Ya ya lo sala biso bo epona. Nini. Bongo taka ya ki. Ya ki si. Poto nye ya ngo. Te. Pukye da ba kabu. Vraiment. Bishop. Iswa moko e bimi awa wa. Ba wabi ki yoriba zo nga ba boykote. Chen ya mam si la. Kampanye sa ma maté midi soa. Problem mwen sa nan nini. Eza vwe. Ok. Tonton Zuma. Oui Bishop. Eza vwe. Au moins, tu es belé, tu comprends plus fort la silaté. Très bien. Tu es belé, tu supportes la chaleur à la silaté. Ok. Tu côté, tu sali ba cabale. Tu sali ba réunion na bango. Ok. Pour que la silaté soit toujours à la silaté. Très bien. Tellement. Baza ba to misapi. Ba ke na place ya oke. Ok. Ba ba komisyon na nase. Po ba ngon misapi za ka toujours na nase. Na za clair koto. Ok. Bilo msu to omo na ne onanga. Nous, les Abakouk, les Abibliques, les Abakouk, nous avons quatre Bibles. Nous avons comment tu fonctionnes. Bible, nous avons dit que nous avons dit que nous avons jeté à ma porte et j'ai veillé. Nous avons dit la bénédiction. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Aboya bonganga andiman jambe kati na ye ne siko bango bazomu na sikse ya sile ko wute pa na boka banganga. Okay, no. Okay, basali bakabal. Basa le faux, ceux qui t'ont tiré vidéo na bisou na TV. Ok. Ba bengani na ba fond compte. Ba bengani ba osa ba geno même na boutou. Oui. Vraiment. Ça m'a cambrisé à tonton Zuma. Basse, hein? Quel genre a monté maman, baby shop? Même na boutou. Ba zozo en taille à kofanda. Basa la ba réunion. Pour ba kwe sa yasila. Les abakou tango la la kozo sambela. Tika yasila ma boko en zambé. Yassila za combattu ma casse. Vraiment. Yassila zo mi abazo bundisse ma casse. Vraiment. Même SBO tata, tenga to za na ngote. Vraiment. M soubat ba yebité. OK. Comment to tourner ba film un peu les cas. Et na machine ba film emo na te. Vraiment. Les voit toi oya ki na bitumba. Ma casse les abakou. Ba to ya mona hotel ko ba to zuma. Oui. Il a beaucoup de personnes ba lobela yassila. Sobre to ziba ki to fandi. To bengi. Pasteur moya makasi to zui pasteur ya liloba, pasteur so papa Kondi. To zui na papa na biso Japon ma Japon mayata. To tie bango de la foi, to bengi papa de la foi. To bengi papa na biso nani. To fandi si bango to edi si pasteur Kondi. To bengi ba kuku nyeso ya sila. To ke na salle moko de France. Tu es baba vrai baba kuku ba okima ba okima ba okima parce que
à nous. Il a beaucoup de succès, Baza. Vraiment. Tout ça, clair. La théâtre. Basali, Bando Kibaza. Voilà la raison pour laquelle. Tant que Bazo sort la réunion, pour pas quoi c'est ici là. Et si Kamuta Koufa Kamuta Malam a raté. Très bien. Ne koba pesa kimbong a lien bon wabi no. Na sali makamo petro na lembi na tiki nanga. Bazana baibi. Bazana baiba kabalo ba osa po na yasila. Kovo dora yebi. Olobi? Kovo dora yebi. Eh. Makamo ba osa po na yasila ba yebango bien. Bakwe sa muninga. Asala bino nini. Yasila len nyonga nani. Attends, je ne peux pas faire souffrir moi à moi. Soyou. Vraiment. Moi à moi, je suis salabi, non, ni, mais je suis ravi de l'été. A fond de la bino, ma bé. Té. Yassi, la fond de la bino, ma bé. A un babino, ma bé, la bino, ma bé, la groupe Simba. Pour me foutre, pour te foutre les lots. Quel genre de mot, ma bé? Est-ce que ma chaîne, la bino, yassi, la lande là? Vraiment. Est-ce qu'il n'y a pas un goût? A qui bino, coûte? Bozana, mouninga. Séparation muninga boya raté muninga bina kei mais yope ya kota nga poa tu sais comment tonton oui. Zuma oui, na na bozo ta yo soane si la terre ya si la tang baké abanda musana ya chaîne abandi ba filmé tu sais comment abenga la fille ya boya koya oh oh bino mon na mon sot na Israël so la ti manette a vie que mon ko mo na nzambi vraiment ba benga ye oh nga pe na tourner bilo nanga et si kama be banda. Mais Mouninga ya tourné le film, le bando banda chenti na souka. Soko za vwe nangate, nga peno za la vwe na yote. C'est ça la biblique. Très bien. Bible lobi, moutoua lingi yote, yope ko linga yete. C'est biblique. Vraiment. C'est biblique. Pona fa na moutou, bien fa linga nga, ponga pena li, na linga ye. Ba sali ba kabal, ba réunion, par ci par là, ba kwe sa yasila. Aujourd'hui, notre frère Jérémy aussi a combattu. Mais il a battu. J'ai conscience. Ce qui nous a fait, c'est que nous avons voyage et nous avons battu. Il faut être prudent. Pour régner dans mon kil, il faut être en acquise. Ce qui nous a fait, combattu. Très bien. Comme si Yassila. Chaîne à Yassila. Tant que nous avons fait une chine à Yaki. À Yaki, nous avons des complications sataniques. Vraiment. Mais. Ba longa soko mokete. Très bien. Il y a différence. Ba o ba sel ensemble na o ba sel la Satan. Amen. Différence des alaka. Très bien. O aza matoya koyoka. Ayoka. Motema ko Simba. Go Simba. Malobalanga yango wana ndi mangu. Merci beaucoup le Sabaku. En tout cas les Sabaku qu'on vous demande ba bakuku no surtout tant beau tala ba vidéo même si là opération tiaka ba j'aime belé en plus c'est beau sur sous vidéo même si c'est là. Bo tchara ba cœur na ba vidéo bo e maka vraiment mingi parce que ça vraiment bitumba yo sama mingi en tout cas yango wana nzambe a kosunga tokoki na biso malamu bishop oui. To lai to lamuki to moni nani kibambi chinto a demeré dans les noirs ko vanda ko critiquer ko finga michu pembele ke oui azafo actrice en plus albi ke oui yana aussi la bisalu a ebola tatala taka bilamba ya bana mike réaction par rapport ya demeré dans les noirs problème est zazani ba critiquer que jouer à Michou nenga jouer qui mami wata avoue dire Michou andokité. Très bien. Michou aye ko carné rôle à bandoki mais andokité. Très bien. Le ko la demain aux andoki que jouer rôle à bandoki en bien anti kazuma comment yo batu nyoso ba jouer wando moni bangote oye kaka olande la rola muta jwe ya ndoki. Loko oza ndoki. Obike ba ndoki makamba sala ka ngwa saite. Loko oza yota mami wata ya bien. Jwe roli jwe. Ondiwe ya sepete po mi jwe devale sekre. Ah, devale sekre ba ndoki. Yo muto mono ko sala ngwa bien. Ok. Mouninga sala ngwa mabe. Po mi jwe za ndoki te. Mi azo karne ka roli. Ok. Ako sala ngwa pa kom. Mais etake artiste. A incarné Carole. Mais ça nous quitte. Ok. Ando quitte. Yo le colo monique. Qui m'a mis à te prendre le Simba. Un sou na bouton salon au bien. Pour Michou na bouton salon. Ta sala canamou. Na moi. Yo ce qu'on y a qu'à côté salon. Peut-être qu'on critique Michou. Que. Qu'on joue pas si. Quand maman la banga la tête. Elle a la tête. Elle a la tête. Elle a la tête. Oh. Lobby. Attention. Biloko ya bakato ana e pas si le karaté hein. Ne faut pas comparer des choses.
Comment yo ko se comparer yo na yasila? Pour ni mo banga su mikoloti. Hein? Ni yo su ezaka baba rezi. Moi na barezi hein. Moi na barezi. Barezi bisanga bishop na la kisa mo no boyete. Moi na o na PC formation oyete. Mettant ba juye a changer formation. A côté na formation fingologie, critiquologie, boyalogie. Après ce que Daddy n'a pas mon dire, baroya que oui, ma finger to tiki. Mais des meilleurs azo finger. Azo finger. Voilà ma finger te. Voilà ma finger te. Tant aux autres qui tout au boyer dans ma finger. Pe pe ye Daddy azo ba o. Ngai mo d'autre na nga na pe sitina ba ba ku Daddy fanda kimia. Daddy pardon à you. Invité biso. Wana mo d'autre yo pe sa biso te. Ba na bino ngou to pe se raté. Ndeko na yo yo saga finga kikuna aza yango yo kwa sana mbele. Kito zala di. Plasma. Saga fingye. Nani plasma mouno kongune yo kwa kaleche. Esi elastik. Esi elastik. Tana suko mou kade esi elastik. Eko makandenge ni. O chonga na mouno ko yamutu. Siko yo dadyo mou nangote. Yo mou dungu ni yo pesa. A esika ba njoko ba zabino ba likelele. Tant que nous avons Jerry Kobetos, que oui, ma pécole quoi, centre. Wana dadi, mon agité. Oye, bien, loco, yo ya Sarah et Longbate. Tant que vous avez un matin, vous coussez, ya Sarah, yéna centre. Centre. Tout ce qui est la décision. Bisoté. Ouais, ce matin, vous coussez, Jerry, ma pécole centre. Centre. Bisoté. Bisoté, tout ça, babilo, quoi. Bisoté, ma finger, regnarate. Ok. Au monde, dadi. Au monde, si ma finger de sa machine, ma finger de panamino. C'est vous qui créez de ma finger. Mais plasma, oh, j'ai nani, ça a fini mon nom, quoi, car il fait s'il est la sikana. Si elle a dit que oui, nani, moutoroya ou peki, sangana tika, ce qui nani, dad, n'a pas mon diba, n'a pas fini ma kamoba comana mir. Wana n'est ce que zani. Tant que so ma kamoba comana mir. C'est-à-dire, les athées qui ont payé, ils ont payé, Et t'as les bisotins? Vraiment. Donc, il m'a invité Michou. Michou a Yesima. Yamakambebele, mais a régné que les kabate belé, vous allez avoir un kuna. Ok. Tout à la claire. N'a pas te belé, tu n'as pas de kuna, tu n'as pas de kuna, tu n'as pas de kuna. Ok. Mais, bato tu vas tourner koto yo. Ata Yesika, o yeba. Très bien. Parce que, aye na maison mère. OK. Aye na machine fabrique à batou. Très bien. Aye sika mutu a sala ka batou fois coach. Okay. Coach fabrique mutu pesi makam. OK. Ne comme sous azalat azala biso. Ba ye ba été. OK. Même na groupe a wuta a sala maté. Très bien. Azaka maître en sécurité. Ah oui oui. Faut oui, de oui. Formation. Oui oui. Oui oui. Oye ba la tso ba bankos. Oye ri ko la ta bankos c'est pas si ya si la biso. Oui oui. Oui oui. Cravate pas ici, ya si la. Voilà, bah, tu as commenté, bah, mon assez. Ton, y'a ton, y'a mon bichot, ton zouma. Oui, bichot. Ton défend de si la, ton défend de batouti. Bichot, ça, ce rosa bien, y'a si la. Ton rosa la bien. Ce que l'on veut pas si la, ton bétio caramel. Ce que l'on finit caca. Toye. Ah, toi, toye, l'on veut pas. Toye, bon. Donc, oye, l'on veut pas mon bon. L'on veut pas, ok, ne mala. Malamou. Ce que l'on la politique, ce que l'on commissa mouton, ok, ne le commissa. Mais concrété, y'a si la, ce qu'on moque. Peto ko bimiso ba video ya kala tango sa footing. O sa footing. Tango kimba kroche. O kimba penza. Pose un rôle. Pose un rôle. Oye bibien. Invitez nous. Biso penza, ici c'est Sila. Sila bisalu. Ah wa biso Sila. Niyo. To la ta wapola moutou. To la ta wapola nani. Ne wapola to la ti yama ya fina mta somba kit. To lobe la si. Yasila. Yasila. Yo polo ni no sombe la biso poto lobe la yo. Ebo mouni ba nambode. Kasi bana bana famille botanyo. Ba mona tapé ma polo. Bana mbwa. Ba sena na ba chapeau. Bana mbwa. Momo ke bizu toka ba guide ya bisho bazana raison hein. Na ba ki ba polo na bizu toka ba ngo ba singa pa. Ba landa pelo ko malamu de balanda ka. Bilo malamu de ngo to sa ba ola da bisho na ngai. To sa la ba. Zuma. Jembo. Tokene ya ya. Tata Jembo. Lelele tokende ya. Jembo tata. Sila lele o.
si la lele o si la lele o si la e si la mosi kitoko si la bongi na libala oh bisalue si la lele o si la lele o si la lele o si la e si la mosi kitoko si la bongi na libala oh bisalue Kamono kwa mikwe, kasinzondo. Kamono kwa mikwe, kasinzondo. Kamono kwa mikwe, kasinzondo. Kamono kwa mikwe, kasinzondo. Yaya oyo zakoloba, yayo e, yayo e. Dango bako kanga, bako wanga nwe mwane, bako wanga na mama na bango, wanga nwe mune, ako wanga ne, masido, ako wanga nwe mune, ako wanga na bela kento, ako wanga nwe mune, ako wanga na kagameze, ako wanga nwe mabe, ako wanga na matazare, ako wanga nwe mune, ako wanga na Eloko esali biso bokese na bango biso toza bato to kweya kasoko mokete. OK. Bozo bundisa biso tozo mata. Yasi lo ba mingi mingi za zeta mbila. Ba okate ekola. Ba okate ekola. Biso ba egle. Biso okola. Biso ba egle. Jamais to kokita na nivo ya ba mwano. Ba mwano ba ndeke ya mike. Merci beaucoup bishop ya toto mokena suka. Olobaki ke wi oyina liste na yo. Il y a bateau déjà, bazar déjà déclassé par la famille de Botanyoka. Ah bon, bande de la liste. Il y a un monde aussi sur la liste. Merci beaucoup parce que tout le monde a fait une émission à des ordres. Il a fait une émission sans paiement. Tant que vous avez une émission à un état libino, tu as une liste au Batinde Libiso, Batunabino Moko. Au Bozaranabango, Batinde Liste, Natanga Bakombo ya Batu Oyo. Bango ba yebi. Bishop loba vérité sa daddy. Daddy alobi. Daddy mutatinde lo liste. Daddy atinde linga liste. Alobi bien. Daddy mundi boz. Bino nyon so bo sabe mission. Ape kisi bo yo kitende azu liste atinde libi. Biso. Mutu oba pe kisi ko sa emission mutalibo so plasma. Pla. Ape kisi yo. Ba pekise po anibi. O sa la emission ma finger. Est-ce que vous avez dit? Ayo kite aye li susu. Afingi. Afingi ya Gabi. O ya Gabi azali bimundu. Nunda. O bo sani. O fingi ya jino na maye. Na mayele. Nana ha mutute. Flasa le re kompana a retour. O fingi no ya Gabi tem. O fingi ya jino. Ya jino. Merci beaucoup. Deuxième. Moutami balé ba peki si jéri aussi. Jéri abili tout doux. Ba bi jéri ko sa remission te parce que yoku na kombo za soko moke. Te. Merci. Yami sa to ba peki si prince. Luamba. Toko tanga ba kombo. Ba bi ko sa la kabe remission te parce que yo za déjà vi. Viré. Ba o na kotanga ba kombo na bango te na kotsaka na basini po bo peze te. Na kofu na bilote na munoko na nga. Mwana wa mwaso yo yo po za vire. Ya set. Surtout ya sete ma za vire. Ye ba gangele ke deje mwana zo ya te. Azo ya sute. Na leki na ye. Ba iba ya soko moke. Te. Bo fa na ki. Na kimya. Bo kwa bo kundi matanga. Bo fa na ki. Na kimya. Bine bo za ka bo o jota na po ya. Ili paro si. Yaya Zaki na zemi leja aboti. Ah. Ya vivi. Aboti. Ya vivi aboti. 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 Azo prepare nenga roya. Papa bimi. Azate papa zate. Papa zate. Papa zate. Papa zate. Na zaki na papo. Bandoro kitinga mabiso na ye. Papa abiba pote buzo bana soko moke. Te. Na kota akopa papa. Ah, tanga papa. Bo, tanga. Jide jouer, toujours na jide. Ah, toujours na jide. Ah, jouer kamaira. Yajine, je te sali. Abo ize mina mute mamo. Moko. Bota la gabatu moko, bota la bango, hein. Bon, lise batu o baza reteni na ngamba kuna ou baza touche mon bongo. Ya Sarafina, ni ma présente. Ya Mumbiba.
présent bino boza ba osu boza be mission bo sala ngo bien bino pe to lo ba bien na bino po bino bino to zelo ko mo moko po boza ba to ba considéré o ba fou de ba o ba fou ta kuna ya mundi ba sala ngo kito kitoko ya msi sala ngo kito kitoko ya nani sus ya des mères sala ngo kito kitoko po boza ba to boza reteni reteni ba reteni bino Sugiwana. Ne maman, ce soir, à Bundisaso, on a dit. Comme Gouze. Eh. Comment d'habitude? Ça va, la télé, tournage. Bon. Yécoute, à bien, tu as mon casse sur la télé, tournage. Bon, ami, t'es ma baby, non, mon n'a pas passé télé, tournage. Bon, ça, bon, c'est pas là. Nini. Au compète, la vie, ma campagne. Ah, ben, tu as mon casse sur la langue. Bamba se zo beta makuna est. Est se zo yinda. Don numéro 1 connaît benga gale zaki. Ezaki eh. Na ebite so na sali bato ni nini. Bandaka ba pesa nga télé réalité et to so bani baninga bitumbe za kunda. Vraiment. Bitumba na toto zuma bitumbe za kunda. Ka message ma wo futa. Ona gaki nani plasma baki. Likambo ya mbongo ya mbongo ya mbongo ya kusala emission te so ba pese mbongo te omoni omona ngwa omondi mafasili ma omondi mafasili ma kosale ba benga kiye makambo lo baka ya ko de matika ngo ya ABC bango pona de matika ngo pesa ngambo mbongo lo ko ba pese mbongo te bina ko ya soko moke te ngana ize di makambo bene toto zuma en tout cas wana mutu za mutu vraiment nana mutu baba ta desordre du chef makasi Makasi toto tumbananga. Kuna, kuna. Kubenga na kabango. Ya le. Ayo kakandete ya nanga wale. Ya nangande ayo kakangate soko mokete. Ya le. Asala pibise ya Vodacom. Asala pibise ya Vodacom. Ya sila sala pibise ya Airtel. Mama sala pibise nini. Ya mwamba, de l'autre côté, c'est que y'a l'aise supérieure. Ok. Il n'a aussi là. Bon, le goût de l'aise, c'est katana. Bishop. Bon, bon, lingua, y'a rato fan, n'a pas mouton le belati. Bon, lingua, y'a rato fan, n'a la kat. Et ça? Oh! Bon, bon, lingua, y'a rato fan, et si la kat. Y'a l'aise, goût de katani pas, et si le bon, y'a rato fan. Yoko longwa no to fana na kimbia na ebi mutina lo belate. Ti sikona na bimisi komba mutina lo bela makambo te. Ko tamusila nga video te. Mais yo mo rakta muko mukolo. Ta la video na nga na deuxième age. Oyo ki passi po Jérémy Chaban. Azozo papa le ba ke tiki na ko bimisa ba victoire. Donc nde Jérémy azu me ba nde su ba to. E su ba to. Batu misu ba kende ka na nini ba koma ko le longi de za soute. Oh ba fi. Ya liza ba bundise makasi ya. Ya liza zo bundisa ma makasi makolo akolonga. Elonge ya lize monete na pasto. Eh mimi ya papati. Eh. Ya papa mama. Papa mama. Papa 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 mama. Papa. Papa papa. Toto sumona ese manduki ma beta pam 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 pam. Qui est-ce que tu as Maman qui m'a dit qui moi Estoyo. Estoyo, qui est mon colonie Bobby Mana Estoyo, qui est mon colonie Bobby Ma. Zamba Lola. Bah, n'y peut Estoyo, moi, pas pour minerai, ça, ou non Bah, m'bala n'a qu'à minerai, tu Bah, les la minerai, ou quoi, les kamoussous. Bah, kokoufana minerai. Tant aux Hollandes appellent minerai, banza kape kobi. Kobi Ma. Ok. Ma kambouza. Vraiment. Tu sais ici? Ah, si, si. Vraiment. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre analyse d'aujourd'hui. En tout cas, le Zabakou Kanapé, si vous n'avez pas de passe pour ça, partagez la vidéo. Vous avez un temps fort, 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 vous avez une vidéo du début jusqu'à la fin. Et ça, là, vraiment, malheureusement. Si vous avez un temps fort, papa et maman, nous sommes à l'Ingarabie, vous avez un temps fort, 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 en tout cas, vous avez un temps fort, vous avez un temps Bobanza peba na bitike ezala malamu Zambe akobosa na te ko pambola bino. En tout cas, soki Zambalola azungite tokomona na samedi pe dimanche. Bye bye.